Solo la vérité. Eza kutu na artiste moko tolobaka memaka drapeau na biso libanda mboka. Oke ko bundana na mwana mwasi. Libanda ya mboka. Or que na yako comprendre que non mutu so omoni akomo me mama bende ezala rapport luka bitumba na ba mibali. Mais bitumba liboso aluka ki ba kotela ki bakanga ve na biso Emilia maboko. Yo mutu makasi ane nini olingo bundana mwa mobali otini no ba bureau ba ya okanga no muninga no mobali maboko bongo yoya. Oh na comprendre. Deuxième bitumba to mona yon lisu ya ne. Troisième si au moins siko différence biso to ye baraté ba tusu ba mibali to ba basi. Pour moi si na moi si nde to yebi ke non so neti yo na boloko na dorkas boloko ko bobundi e kolega. Mais ngana siko to bunda yo po ovimbité. Mais yo kuto katinga lamba. Si on ngana se na abeti muninga. Solo la vérité. Mais eza siko soni au-delà de tout eza soni. Nani yé muta o menacer Virginie pour Virginie atukaka e bongo yana na boya libala ayamba faire go ayamba batu po basani aute ko yamba yana na aute ko yamba Adrisha s'occuper Zanzibar po asana dénigrer faire yo ka faire gola akipa yena sena Zanzibar ne po faire gola na esprit d'homme et gola ça qui notre différence ya mobali na moi si tant lo baka ba mi bali nyons tout ba mi bali te poso o moni junior anta o comprendre que non aza mwana mobali mais aza na esprit ya basi. Solo la vérité. Donc on a kokamura il faut c'est que a changer ba maître o ba betsa ke ba saki wana pour ba maître ngonde ba faux maître ba maître mo ba lukela ko ka bitumba ta musu o ba lukelo bitumba na Emilia bakanye Emilia maboko na Virgin manganga kuna abeti yo na Côte d'Ivoire bo bitumba na masa mo azai na aéroport abi de gama artiste la bino Virgin manganga nga boma eti on atteint na bi o kanina mona yaya kuna na basala sport kuna coin mon sac Virgin mabaya bitaka masana asala na aéroport à Côte d'Ivoire abi de gama soki bisote mes garçons oyo degré Virginie manganga beti siko ngana ndima ete na bité jamais Virginie manganga robete tant siko to moni siko yo bilambe kate na bio esika na yaki ko confirmer kino na bitumba o gagna ngana na banda ba bitumbo eza na gagna ok bitumba o ene na gagnante. Il a accompagné vos premiers amours, il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Koffi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Koffi Olomide, Mopao Mokonzi à musique congolaise, Ayeli Bino, album Légende Diamond. Ponaba fan ya bonne musique. Ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi à Kanisi Binona, album des albums, Ponabino ba légende de la bonne musique. Allez sur Koffi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, à m'arracher du pain, fini le biberon, les enfants. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Pas solo la vérité.
Voilà, déjà sur Solo La Vérité Télévision, c'est belle moi la bio, bébé de la presse. Merci, confiance et fidélité. Merci, na ba vrai frère Nanga. Merci, na oba kommentaka, balakaka. Pourquoi pas, na ndenge vous partagez chaque vidéo, na biso, en tout cas, et ça la biso bien. Et merci aussi à mon patron, je dis bien mon patron, mon boss qui est Mikenyemo, depuis quelque part au monde. Pourquoi pas, toute mon équipe, hein, sur La Vérité Kinshasa. Là, je vois mon cordon, Mikra Maloun. Pourquoi pas aussi Oxyde de la République, babi depuis quelque part aussi, babi sur La Vérité, tu as tellement équipe, tu as un rap pour la chère internet, babi, tu as solo la vérité, parce que solo La Vérité, ici, tu as rien que la vérité, parce que la vérité, l'actualité nous oblige de dire, on doit le dire, on doit vraiment en parler. On va essayer de parler. Sur les réseaux sociaux, le comme on fallait pour pas un peu toucher chroniqueuse. Virginie Manganga antenne A en chaque dimanche. Libanda Mboka, artiste monene, Ningbo Mibenga Maka numéro 1, c'est vraiment vrai. Il y a toucher presse, ils ont 4e pouvoir. Pourquoi pas parler aussi de Papa Chéri, Motopam, Maji, Bempiana. C'est la sous actualité, il y a Lélo, il y a Likamo, il y a Dornia Fils. Parler des stades de Martyr, de Ferrego, la Géo de Nias. Pourquoi pas parler de des envolées des dynasties du sud de Djala, février, et Zakoinda. En tout cas, tu remets un peu ton solo lango parce que tu as solo la Kaka vérité dans la vérité télévision. En tout cas, Montréal, vous allez vraiment d'accord avec moi. Faut la plateau. Quand mon invité soit là. Vasco les gars, on a été sur la bengo Gaulois libéral, na benga yo nani. Benga on est en solingo benga. Yo vraiment na pesi mbote na ba abonné ni on sur La Vérité. Ya chaîne vraiment qui no ba sur la vérité ndenga Vasco les gars na sur la pembe. A peto sur la vérité. Na pesi mi genyema mbote. So na moni mi genyema na mona maman Gelor Boussole. Pour bazala moi trop gelor busol na pesi mbote nansi ababele moi si nzambe macha mumenu mama na bango na pesi mbote na pesi Eric Lumbila biki rouge ya Lyon congelenga bayuma Eric Lumbila corriger ma bayuma ni rosala bien na pesi mbote na batuni on subalinga biso pourquoi pas Chris Ramsès les jeunes producteurs à Ranafou d'ici à l'objet magino ya disposé 50 personnes au bauta jobu pour baya stade de Martyr à Ferrego la. Un grand merci à Blanchard Ngombo, préfecture et à Lyon. Merci. Ma question à yo, ma réponse yanga trop solara pembe. Merci beaucoup. Ma question yanga, ma réponse à yo. Un grand coucou aussi à ce qu'on appelle Shaggy Moussaou, Babi Shaggy Moussaou depuis Soudaf. Les gros bisous à toi. Pourquoi pas aussi parfait de bonnes femmes depuis Cape Town. Les gros bisous à toi. Bonne santé. Ya santé bien. Ngaba na botama na yara la mnenité. Ba o balo bala koni, ba o balo bala sali boy don na zala rabo. Et ata inzamba pesanga na romela litreli nté pona ya munene. Voilà, merci beaucoup. Quand maman likam tout comme on a bonne abisso à émission. Bonne non stade de Martyr en tant que Gaulois. Stade de Martyr vous préparez comment? C'est bon, stade de Martyr déjà on a assez promotion en bandi maintenant on m'a activé pour photo ça là descendre na 24 communes tout. Donc bando za net na part na biso ba Gaulois libéral au monde magino et za magino to kitika na njili. To kitio matete to kitio banal donc to solo na ba fan donc bo mona ba émission bando za ya bongo to kotaka o na kindele o na kanluka et bando za bongo donc na osenga kaka na ba Gaulois ba gladiateur ba moureni on ya bonne musique ba soutenir Ferrego la poto moni déjà année ndenge uti ko sila to mona bato ba vient na biso déjà wenge ba bandaki il est bien malheureusement ba Martyr mususu o il est kaki au monde mo ba kwa kezalaki siko muto aliboso moto ya yambo a kofungola 2023 na événement muneno eza stade de Martyr na soko lingaka Ferrego la te donc oza obligé ngana lobby les obligations il faut soutenir Ferrego la atala mafinga et aka soutien atala mafinga yo asi ko soutenir oneli yo asi bato nyonso bako ya o Martyr o sala boye ko sa eza soutien to ape na posa la bango donc ezala na mabeza na malamu donc etali bisote parce que le gars molin ko ebisa biso que ba o utuko leka ba do marcho utuko leka ba sala eloko moko te mais to moni ali bosser sala ki plan o ami balé pe à lobby côté à côté musique hein à bêti musique na normal mais bino bo ko lo bakele ki bien tout
S'il faut analyser tous les 3 martyrs et bétam en 2022, nous avons vu na biso wenge félicitations. Bavie au monde en maki non batu bande ko minimiser bango bavie basila mais ko sangana déjà force ya Ranson na force ya Jibem Piana et ça qui force mon boy donc c'était vraiment génial. Donc bien faire ego les années ba martyrs au DG bétam en 2022 amoni ba côté positif na ba côté négatif ce n'est tout bandi net na wenge au mona ambiance ya wenge ya stade des martyrs bana déjà na cité au mona maki non album Pentagone et zonga ma robeta loi qui non album mo tu robeta photo sur la rapembe Pentagone o ba mulolo et banda i robeta loi disque mo boy et tu robima au mona côté positif déjà il y a martyr ba vie des qui vraiment publicité mo boy o ba kino ba sela ki wenge ya ofile. Ce que moni que non engouement aux acquis le même jour les 30 jours là au monde que non on a posté que non tout na est-ce que martyr retourne ouais au monde que soit des gens venus le bandal pas on a vu au monde non martyr retourne les acquis bien côté faille to bomba tes acquis côté tam ceux acquis que non au monde ba vieux ba mataki un peu retard un peu retard héros ba tout temps sous ba zelaité que non ba mata ba vieux ba mataki tam sous ba mata 21h. Au monde côté bon faille par rapport à biso ba mourir à bonne musique pe ba fanatique à wenge tout monde qui non pourquoi ba ko kota wana même concert les cas bien concert à wenge au monde bande le tissu que ça qui plein au monde côté na yebi que papa avait tant enfant na ba loba déjà non côté ya bien wenge faut utiliser stratégie wenge sala qui na baki ça au delà pour ça la bien muto à ça relo na suka que bateau basala logo tant sur liboso au monde mutu position de reçoit stratégie nyos tuana to baki sisiko ka ki feri na ki golo au monde siko et siko ne les gars ngwana. Donc pour te dire quoi ba martyr muso eleki et resala Sony au monde que non martyr va filmer boy plein après 1 heure de tabac filmer les sous boy batu bazate et ça déjà défaillance au commune. Donc défense musu sur ezala que non martyr na biso kozala bien protégé batu ba ya babanga te pour kuna o makile kotanga te pour to kenda aéroport kozwa faire egola mutu abeta libakute. Donc on a déjà bien déjà les amis déjà bodo mutu abeta libakute o makile tanga été par rapport tout monde batu musu a meki batu ba ke kozwa to moni ba mort do me sala me komona o komona donc olukaka kolanda makamu feka kosala e ko ya kolela tso libabe moko boye et sali pe mabe pour biso to na kozwa faire ata mutu abeta libako to moko batu so to kende kozwa leader na biso batu bakufi non na comprendre te musique yo za ba sanguine o to neni na elo mususu ya bien eza bampiaka ba ya oser bato ba ozaka bato ba ozaka makamba ya ba ozias ba ozias ba personne ba linga ko oser makamba na ndenge ya kimisu makasi ba to mona pe ba martyr ba ya oser ndenge lekaki biso siko to ba beti musique kitoko son kitoko mama na biso bébé chanda bato banda kozela te na beta musique kitoko me bato bakotaka. Donc soko koyi ndima ke okoyi koyela biso stratégie te ke non soko beta musique kitoko obetela ke on a pona likolo bato bazaki te martyr on va dire wenge balakisa biso ka ba prêtre ba beta na ba ce musique ya danger te mais bato bazela vraiment bango ti ba bima on comprend si on est dans raisonner ce qu'il y a faire rigola pour à part ba via wenge bato bana ozela martyr ya faire rigola. Donc batu nyonso wana omona bakota na kati ya makamba wenge ezalaka ba fraude le roi bazana ba carte te donc ba fraude ne na idéologie pour à part wenge za événement faire rigola événement pourquoi na ebisa faire rigola to ebi batani on so outi ko lekisa batu bazaki na posa batu na lo baka ba golo te na lo ba batu bazema na posa qui non faire rigola livrer concert moko boye à se communiquer vraiment la public na ba moura bonne musique. Malheureusement tant et puis ça marqué c'est autant européen ça m'a wapi na stade des martyrs c'est au monde ce que lenga faire rigola a ko sala ngo po baningani ba wuti ko beta ba confort na ya musique ba wuti ko beta des mots pas provoquer stade de martyr te tout le monde a été wenge beta qui era concert wenge bet et sili na 23h tout le monde mythomane a publié qui non annonça qui mythomane après un concert à Wenge Sili 23h. Tout le monde a dit mythomane maman à Saini a publié donc à ça là déjà publicité là nous à Wenge. Donc peut tout le monde mythomane kuna ya épée ma voix tout le monde les sous ya osé.
ya ozepe non buma mo pe on ngape na robeta martyr mais ce qu'on fait regola pour mona que non azaya mukolo do batunyo so ba beta ba martyr ba beti na sous tension ya wenge si qu'on fait regola si qu'on beti na tension ya mutu te fait regola ose la tanaye o nzamba loba que non les 24 pour les 24 comment mara olikolo les 24 juin et comment maka olikolo que non ozala na musicien moko boye ya Congo kombo fait regola akobeta ka stade de martyr les 24 juin ezateka que non olalo sutuke muninga beti tasi konde balandani wenge beti mitoman mama tanga otala concert wenge netika piqué Chris ya lo bakaleki batutu na succès mais ba viango ya bandaro lo ba vieux basila ba vieux martyr mais comme on martyr zaki ya longtemps aux la carte internet aux chroniqueur munene et puis quelqu'un martyr annonça kango avant tala orolo ba maramsu po mi sepelisa mbebo siko tango ba via wenge ba beti nde komelo siko ya solo oh mais ngana lo ba na leki ba via na wenge nini ba via wenge ba beta donc siko to sola na pembe na ko yebisa ba mourinho so ya bonne musique surtout ba gauloise ba gladiator na communion soza na kwenyo soza kozela tege na ote nini ezabu banana oyo moko chano banderole na vini na bino to liboso lupango na bino communication yango wana bato tout balingaka faire rigola poto to aider faire rigola par rapport à réussite ya stade de martyr sala no promotion na nous avant faire rigola banda net ngane na bo chama ele bientôt là na on matsa banderole mais na bibe ba golo libéral ba préparer le mobo na soutien na biso et pas artiste Rosala bongo donc to la pembe faire rigola martyr nindi na lobby échec Rosala teke no mona leader avant matapota magisi no ma misu mutuka na simbisaki lupangu na teka mutuka abimisi no ma misu nzambe soki na simbisaki ata mutuka to lupangu so bato atondaki ngesa nga mone kuna basimi buka lupangu kuna basimi mutuka koto lisunga na komona mpiaka quel libabe mama Welisa. Voilà, merci toi que le malé là Vasco de Gama n'a que beaucoup c'est là. Pour comprendre musique il y a passé tala martyr ba les 25 tala martyr ba les 29 pour comprendre musique ça passé bata ba tension ce qu'on fait rigola pour mona ki no azaya mukolo aramuta kento te pour ba martyr ni on so eleki par ba vina biso wenge et bata ba kento bata ba tension wenge bet do balandani o alo ba leki wenge aleki ba via ba wenge era wenge silimba mo ya piqué crise na publiera oh kuna pe tanga monie so ya mukola obini na zo tananga et c'est bien bravo m'a fait rigoler relaxa qui non wana moral wa na moral otambola na sima ya makolo batute o sala rande chemin na yo modon bravo fait rigoler donc to consommer surtout les sous Dynastie volume 2 pourquoi Dynastie volume 2 est déjà au congolais ba lukaka na musique ezui déjà ezui les 14 ans te Dynastie volume 1 déjà ezui la première de la classe Dynastie volume 1 so Dynastie volume 2 waouh impeccable déjà panzani déjà mon dans ma maison qui est likolo ya moto yambo fait ça ba animateur musu déjà te absence ezate absence ate oh Jésus kutazaka na jida ebisa déjà jido otekanga na nkeni bongo oh soki a oteka faire gola pona $3000 oyekola kisaki no bato belé ya wenge bazwa raté mais ngaske roka musanga mutu musu to yebaka oya lobaka déjà a publiera 1 million scala mais lelo kino ya komi na sima bato pona ba $2000 et ko laksa okoki kozala patron battre la richesse na yo poso ko battre la richesse na yo te tala yo ansi makambo ya dynastie ezaka mpiaka donc au moins ana ba ministère musu bazana na dynastie or ke ba valoir ba politicien lelo soka za ministre akomi na 50 basi lelo soki succès sili to ba longoli na ministère akomo teka ba mituka via zongi mpiaka lokolo omona animateur wa jida donc tanga zaki na moi succès ba contrat okomona vindinga ezalaki mais tant que ba tia à l'écart omona que non textuellement na ba politicien na biso ebele eloko yeko kamusa te to sola déjà pembe te to sola pembe Aquaman c'est le scam bravo et ko laksa po ba lukaki pion o ya kododa ba yeko kutana na faible ya clan muta panza le marquis mutu aele so salinga bebi sa projet mais soka panza le marquis po zaki ya bango mais dynastie eza ya bango te dynastie eza ferré
côté en français, on m'inga longwe na ye, liko prochain lingala comme si en français. T'es tout sur la pembe. Au moins que non, au moins pour faire, on comprendre que non fait rigolo l'équipe a mis c'est belé na maé les anines. Au moins ma album en français. Ceux qui fait rigolo la bimi sara dynastie auto linga to zoao. Et nga ezala que non nin fait rigolo ça la moto na biso. Fait rigolo ti ba benga vraiment que non chétani 12 malin. À comprendre que non ba ya na bosso na beto mon disque première volume de Jésus en disque d'or. C'est ça qui il y a clan wenge. Et ngezani biso ba tuto ko aider faire zo disque d'or. C'est pour comprendre que non fait rigolo à réfléchir ça trop bien. Au moni elle va retomber. Sinon ça ba mérite. Donc on prétendre qu'on soit. Maman tika yo kansi la dynastie na biso dynastie na biso rozala lokola nini ceux qui ngongolote ça la 5 ans 7 mois pour ça disque d'or. Qui ngongolo. Et ça la 5 ans 7 mois. Donc tara album e bima e banda rozela fo ba betela ngo martyr journée ba mindele ba ya ba ki non to bo sala ga fa to peso disque d'or dynastie za bongote dynastie za album o ki no ba sombi yango pe sali pe succès ba nzembu pe lisusu ya bien il faut to komisa ra faire rigola to sala ga ba jeter na mokili to ana faire rigola na Congo to ana faire rigola na Afrique to ana faire rigola sans faire rigola to sur la pemberumba congolaise ngeza ndeni. Mais et ça lingaika bien au monito sur la pembe bilisusu na nini et na batu mususu ba faible en esprit et ça na nani ma weli samoro un mythomane atali keno na dynastie na rozwa nani po ba mona keno ba meka ka brigade ba meka ba zo brigade ba mosiko brigade a pesete na Aquaman na ba nini so ba luki ba te mutu na ekiro po ya Jackie beaucoup kate ya non mille esprit Aquaman bozwate oh baby black baby ndombe beaucoup ko zoyete oh Serge Mabia la fumo baninga muta esprit po Serge Mabia la jamais a ne pas muta eboyemba te po mutu ana imono abanga no ba vrai chanteur ba bon chanteur o ko mona si o batali nini bon na ekiro nani azap mpiakaner na ekira dynastie te mpiakaner tolo ba faible wana e maka mususu jalousie au peuple et à battre belé comment jour ba kotara lupango affaire ba moni mituka ba moni ne batika lupango ya ralisu bongote lupango mata faire gola ya côté na studio na salle sport atala bi non biso to kendaka na et pas ba voisin on to tamola na ville poto ko mama bende mais faire azana ba bilu ba élément ni on suna ndako ko ta jalousie comme les albums na yote OK kolobaki no otambusa faire sango azo apesi album Sony c'est gazumbongo belé yo poza au sala album na yo ki repesa sango Sony eza yango wana balobaro soko zana na camarade adimpiaka yo yeba pe no yo otambola na poche no mabo pam yani neti batu mususu fo yeba ki no azu plus de $60,000 message ka to sala na batu nyons tout o jida o ba pesa jida mbonga mabanga la justice congolaise ezala yo soko mona ki no pesa $1,000 no poji dak abwaka wana dynastie papa par que zara wana par que za wana voilà parce que gama exemple neti ngane na boso na pesa ki neti jida $1,000 abwaka na dynastie na osani na lobate ça nzembo na boke pa na nzembo ni nzembo ki no puta musu au moins ala album musu ba embeli batu pota musu balambela ki fufu na mbwa ala album musu go mutako bwa ko po bengeko ndeni na lambelo fufu na mbwa na chimwa ndaka na pembeni nazo yembelo nzembo po ya linga mingi mbwa na fufu na mwandaka leza pembeni shida parce que des gars maintenant continuer dans l'actualité na biso to lobela pe muke makamu ya Virginie Manganga po azaki agression azaki menoncer libanda en tout cas eko sala biso passe comme on a quatrième pouvoir na biso lelo ba mission ba ko respecter biso lisusu te comment on a Virginie Manganga on déjà présenté à l'émission qui toko na antenne A ka ba mission ba le kaka na ba plateau na biso ka le même ba mission wana ba komi ko simba presse na nzoto même ba musicien on a été fort loba or que na ko comprendre que non mutu so omoni akomo me mama bende ezala rapport luka bitumba na ba mibali mais bitumba liboso aluka ki ba kotela ki ba kanga ve na biso Emilia maboko yo muto makasi nini olingo bunda la mwa mubali otini no ba biro ba ya okanga no muninga no mubali maboko ebongo yoya
Oh, na comprendre. Deuxième bitumba to mona yon lisu yana. Troisième, si on a na comprendre et lo ngala omi tuna. Bato maele pe ko le kabiso baza. Est-ce que vraiment papa moi sinon ko tu ya ndaku o ta mususu ozwara soin na ye. So lelo che lo boko na yo likolo na ye. L'été salani. L'état suit que non moi sinon ma ya ndaku bala. Que non soit qui au fond que non au agresseur qui est l'état au saloni. Mais comment que non moi si abatu Virginie manganga za moi si abatu yo za mobile abatu si au moins si ko différence au biso to baraté batu su barami bali to baramu basi pour moi si na moi si ndeto yebi que non so neti yo na boloko na dorkas boloko ko bobundi e kolega mais ngana si ko to bunda yo po ovimbité mais yo ko to katinga lamba si ko ngana se na abeti muninga te to so la pembe ngana to bundi ngana to bundi yo katinga elamba mais yo elambe katanité atali ce sali rouge te si on na gagné c'est que ça yo o mona na ba mi ba lebele ba na ba esprit de femme et katina bango tout que non plus loin ba ko ça Congo soni biso ka to kanisi mutu nani masa mo ba oti ko ça eleni ni carte de lecteur à la ti chapeau ba to ba lobe en internet ça. Oh azo ça Congo soni mais or va éviter ezako tuna artiste moko tolobaka memaka drapeau na biso libanda mboka oke ko bunana na mwana mwasi libanda ya mboka Koffi Olomide ba série moko boye les jeunes tout mona ke non asala ko tout moko pousser abetaka ta poussaka na Kenya to ebi o ekomelaka dans wana siko to kotikela notre justice pour eux komiko. Donc on a rekamura. Il faut que changer ba maître o ba betsa ke ba saki wana. Pour ba maître on ba faux maître. Ba maître mon ba lukela ko ba bitumba ta musu o ba lukelo bitumba na emelia. Ba kanye emela maboko. Na Virgin manganga kuna abeti yo na Côte d'Ivoire. Bo bitumba na masa mo azai na aéroport abi de gama. Artiste la bino Virgin manganga nga boma eti on a tellement bi oh kanina mona yaya kuna na basala sport kuna coin mon sac Virgin ba tara masala asala na aéroport à Côte d'Ivoire abi de gama so ki bisoté mes garçons oyo degré Virgin manganga beti siko ngana ndima ete na bité jamais Virgin manganga robete tant siko to moni siko yo bilambe katena bio esika na yaki ko confirmer ki non na bitumba o gagnant ngala na banda ba bitumba eza na gagnant ok bitumba o ene na gagnant po te solo na ko sauter na téléphone na ko biso moni to banda so na masana aza ivoirien mais we mde batala abi de gama ne Virgin manganga betine star na bino no bi abeta e na bito kosi si autant ba photo e ko bima bilambe katena bi Virgin manganga pe ami bomba ka comment moi ça robeta vraiment mutabeta ami bomba c'est Virgin manganga ndebe za tam soka babasi o balaka mkuwa moko pour mona moi ça robeta mutabeta ba saki boy non il faut ngana na ki non pas Virginie Alexanga et lo ni asaki pour betela biso star abo manganga o memaka déjà libeno ba yeno bo ke ko kutana kuna bo bunda o tondeni mais oui pas mal bende de salaro mais eza siko soni au-delà de tout eza soni nani ye muta o menacer Virginie pour Virginie atukaka e bongo yana na boya libala ayamba faire go ayamba batu po basani auteko yamba yana na auteko yamba Adrisha soki pe Zanzibar po asana dénigrer faire yo ka faire gola akipa yena sena Zanzibar ne po faire gola na esprit d'homme. Et que là, ça qui notre différence, il y a mobile na moi. Si tant que le baraba mi bali nyons tout, baba mi bali te poso au moni junior anta. Ou comprendre que non, aza moi na mobile mais aza na esprit ya basi. So qui peut, si ba camarade ba junior anta, si ko to ça ni bara mutualité moko. Bara mutualité moko na junior anta la reine. Si ko to ça si ko. Mais oui. Est-ce que des gamins pour des gens à mon junior anta obunda na moi ça bétier na eli suko mona pour la deuxième fois Virginie manganga si ko tota do bata mutualité ngo do ba lemba. Merci beaucoup toke vraiment na recité en tout cas ça fait trop mal ko ka ba bloka boli ba ça ça qui fait rigola elinga sala nini omoni asala ki boye amelaki siko wan siko to lo beza kwita mu pepe o to za kwita ni to ya mu pepe to ya makila. On essaie de faire des choses qui sont makila batu. Mais oui,
tout sur la pembe. Voilà. Pour te dire que tu vas en avoir tu vas en avoir ça sous les effets à couti ya makila. Pour mère, na kosote atande na abo so omoni mobali akomo beta moi cinéma on nzela c'est ka mobilité. Moi na mobali so ka beta na tena moi si na ye. Ako mena sake na nzela ali sous mobilité. Te ya mobilité. Siko yo mobali obeta soit disant bon na confirmer ki mobilicité te. Na lobi soit disant so razara mobali. Ok go bunda na mwasi ya bato oyo pe wana chance spécifique na fente gauche mamibali balemba baza potikela nga tanga na parce que des gars matoko ta maman le dernier fils oh lelo après les 24 après les 24 après concert ya fait rigola nga pe fona senga mutu mo bitumba pona mona ane faible oh déjà Virginie manga beti ebo po ba o lukisa biso te ba o lukisa biso fait rigola o wa te to so la pembe ba o lukisa biso fait rigola apesa ba ken piana kuno ba ken makizengi banani ba alisoki nini apesa bango kimia est-ce que fait rigola bula bango OK nana vanda bona calculer ken makizengi mobu fait rigola na tawana te mais to bo mbuta libumu mobu est-ce que fait rigola mako calculer mais biso sigoko to ko maloko ba cauchemar na edon avant na bo alota biso donc otala no pele su biso te biso mo to lobi po so ko otala biso ozo attention tikaka bato ki no ba mibali batala biso po ndeto zabwe okoyoka to kami te to banoza mina se ba biso ba oyo te faut to so la pembe po ba okana biso déjà nga déjà ba elenga déjà ba ebisinga de gama ko ke côté boete ko ke côté boete po star mboka wana akoloba ki non il faut banda obeta bino moromo so yo makasi yake pas de gama senga nga bitumba ata na 20 nga na ena bana yolo yo ena bana bandal tota siko nani a gagné. Parce que des gars m'ont chité parce que tout le monde simangonga li comme dernier fils on a baki on déjà non c'est zone sur ma kasi papa chéri ay ko lamusa li sous babilo ke kufa ay ko lamusa ba pota we ka ukali comme dernier fils o ba pesa ki héritier watanabi lelo papa chéri abi histoire échange à 4x4 dernier fils de faire rigoler la jeu de nièce papa Hervé Pazouri Yannick Otonaya nga ponanga na focaliser na dynastie volume 2 na focaliser le 24 juin. Nyo soana papa chéri lobby pour papa chéri wenge araye pour toyebi na mu herba lobby président c'est mukolo mouvement. Papa chéri wenge araye. Na yebi ke papa chéri mukolo te kino asala boete moi dignité ne azala nango respect na azala nango. Sora lobby kino Ferrego Laza dernier fils et alango mabete mais tant monsieur eloko wana mutalinga kata hémorragie ana de le début ngeza papa chéri mais na ko comprendre esprit wengeza larani ko contredire moninga te mais papa chéri abombi amoni akokita habité siko nga na ko tuna na muto alinga kami banda auto kinela to koma obengé le dernier fils so président wengera ko mona donc ndenga yini anko ya fragile ndaza ba kangisi papa chéri ro ennemi dernier fils na biso ndewa ndazabwe akangisi papa chéri nemi do error banda okel oya solo voilà vela ba vena tika balongo msala pour papa chéri pour na benson zela papa chéri ndazabwe asenga anete kino tindela $2000 na Airtel man ve déjà bongana va somba ba yoshi na déjà au-delà déjà ba 3000 donc chaussette jibe mpena déjà latara et déjà ba 5000 et boya ozela kino abengo dernier fils pour tindela ki $1000 na Airtel man ça la ngote tout cela voilà est-ce que papa chéri ma chaussette nemo ya ba yoshi wana ba y-3 au rata mususo 1800 € et bon si papa chéri ofanda na po a sengo tinde neni dernier fils tinde la na nous 1800 na Airtel man to arrangement et Airtel man papa chéri ça ngote papa chéri déjà bonga tongo a publié déjà $1 million na ya compte au moins déjà sur na ba 2002 série batu mususu ba roluka na vie papa chéri déjà a publié déjà $1 million donc bravo mes félicitations pour na papa chéri par rapport à balle de match donc on sentir kuni ba album moi mingi ça déjà et ça là déjà $1 million de vie dans l'espace il y a 4 jours pour comprendre force ya artiste mais ba artiste musunde ba ko sarabiso au mona que non artiste mo boza na plus de 2 millions au moment on a plus de 2 millions d'abonnés mais abimisi nzembo à ça là 1 million et au salaire ba 7 mois
ba 1 mois ba 2 mois mais yo na 2 millions mais félicitations lisu na kombe photo sur la pembe Aquaman monsieur Poutine au monde non abimise loko a se na 20 000 abonnés na chaîne mais loko ya déjà ba 500 000 eko la ça que non ba abonné baza réel eza ba abonné à lokuta te bango tout ba soutenir Ferregola pour Ferregola mutaro ya kolongola po biso bana wenge to nga kopola te malgré mwana ya wenge ya suka dernier office na biso alinga police biso bana ya wenge na martyr peut-être alinga été à police bisoalité non lo balinga ki on dirait était mwana wenge dernier office na biso à police biso na stade des martyrs donc bana wenge siko il faut to relever défi oyo na le 24 juin et pas Ferregola mwana mayo araninda niko to robenga ke macha mumen Ferregola makila munoko soko meli musu po robwaka makila munoko ya kalankelete yango ko mona ba jida lelo akoya so Ferregola na taboka ngalelo bom au moins jida dynastie jour Ferregola ya au mona aya koluka Ferregola atana na 3-0 batu bazala te po azama kasi po abi se Ferregola ya na mbongo ye parce que tellement avivalora ba politicien le koso pe leka. Pembe, merci beaucoup Varse Gama. En tout cas, bato belé ba ko sepela na solo la vérité télévision parce que vous allez qui vraiment vérité na vérité. Bato ba ko retenir une passage na solo la vérité télévision. Bato ba retenir ka ki non na sengi bango na siplier bango ba soutenir album Dynastie volume 2 na volume 1. En plus biso tout à la focaliser tous sambriété tous à focaliser vraiment le 24 juin. Et ça date historique date soit ne kota moné ba combat ba aller foreman nenge kota na 1974 nde ali na foreman jour wana dans le 24 etika la nenge wenge etiki date au le 30 juin to bi stade des martyrs morobo ezalara stade des martyrs ya wenge pour à part wenge mutetiki na 2022 ka wenge mutetiki date c'est au deuxième date ya stade des martyrs ezala le 24 donc ba tout beau soutenir Ferregola za arrogante abundaka na ba cité est-ce que Ferregola ma rotelé makino amoni o ya nana boma libala afinga o pit est-ce que Ferregola ma ko finga ya nana botara po mona keno bara na kira ba malfaiteur ya nana kuna boma libala ki na kozwa basala couple mo bo moi ça melaka gene mobala melaka gene so ba bandi comme ya nana boma libala bon ebité o basala couple mo bo o boma ki libala o pa bomi libala biso tout okutani so ba simo mela gene mais désolé. La dédicace na yo, dédicace na la pesi na Deli Konzi, Montana Deli Konzi a escroquera so moni garçon mo bo benyo ko moni Montana Deli Konzi o bo kanga ko bo ka été. Te ko bo ka été. Ko bo ka été po ye musala ne zaka ngwana a relaxo ndako relaxo ba catch mais or ke ngamo déjà parce qu'on a déjà na ba catch na nga bien. Tangu yo ko lungo ba nsanga catch. Si ngwana epsa ke te ngama ngamba catch te mbongo. Mais on comprend que notre dommage mais Deli Konzi changer comportement au côté 2023 soko moni wana mbonga mabanga te vandaka talaka biso na TV no benga ba journaliste nde na boaki oboy batutu ba yebi ke non o escroka inga mbonga libanga mabe moni mabe omoni mabe tika na boka na Chris Ramsès les jeunes producteurs arana Djoubek boka ka moi trop Chris Ramsès Chris les jeunes producteurs asolara bien na pesi mbote na Eric Lumbila biki rouge ya Lyon corrigelinga bango Blanchard Ngombo na pesi mbote na sia babele moche macha mumenu merci na chaîne na biso ya kitoko nzamba apambola biso mais nzamba apambola ba PD oyo toyebi lokwa ba junior anta mais ba PD oyo ba musicien nzamba apambola bango te. Merci beaucoup Vasco de Gama qui commence bien, finit bien. On a vu que vous avez plané émission avec la bio et Vasco de Gama. Ah, tu finis tout la vérité parce que solo la vérité, ah, tu le bakana biso kaka vérité. En tout cas, soyez dans le kuta au kozwa bisoté. Merci beaucoup de la confiance et fidélité. Merci à mon patron, je dis bien mon patron qui est Mika Nyemo, Babi Egle, tout dans sur l'internet. Merci na Oxy de la République, Babi sur la vérité, Babi Tozaka Wana. Merci na Shaggy Moussaou depuis Cape Town, Babi Afriti de Makam. Shaggy Moussaou, Babi Yonde coach, il y a la bio en tout cas et ça l'a bien. Merci l'équipe nanga mobimba au batamula kana la bio na Kinshasa. Là je vois mon cordon migrama lundi. Merci garçon de Paris lumière maman. Ya coché les combattants depuis Paris poto na poto li connaît baxile l'homme. Vie benga to solaka nde to solaka et que ça l'a bien et quant à moi bisous. Bye bye. Pas solo la vérité.